Mbote famille réflexion. Pour répondre à la question de maman Isabelle. Maman Isabelle a tourné. Non, moi si oyo a supporté yo na pasi. Non, moi si oyo a longoli yo na pasi. Moi si nini yango oyo yo okobala. Moi si oyo a supporté yo na pasi. On sous-entend a supporté kwa za na bolingo na yo. Moi si oyo pe a longoli yo na pasi. On sous-entend que azana bolingo na yo. C'est-à-dire que okokino kobala mwasi oyo asipote na tanga pasi tout comme pour ne peut kobala pe mwasi oyo alongoli yo na pasi. Mais question eza wana eza nde question ya bolingo. Bolingo oyo yo mobali ozali na différentes basi wana. Est-ce que mwasi oyo asipote na tanga pasi? Est-ce que olingaki ya solo? Amour propre. Est-ce que moi si oyo alongoli na passe? Est-ce que olinga qui est amour propre? C'est ça la question qu'on doit se poser. Parce que babalaka pona mawate, babalaka pe pona intérêt. Moi si na mobali il faut bolingana. Il faut mitema milingana. Donc moi ça ko supporter la passe mais sous ozana na bolingana répéter. Obala na paye pété. Moi ça ko longolo pe na passe. Mais sous un peu na bolingo na pété. Obala no paye pété. Ko supporter na passe. Na ko longola yo na passe. Yawana te bolingo. C'est pas ça l'amour. Donc, eloko eza na kati place wana ezali nde amour. Olinga bango na ndenge ya solo, amour propre. C'est ça. Mais kolobaka ba règle nyonso ezaka na exception te. Soki balobi ki opona kaka choix batie par exemple deux catégories wana ensemble, c'est mieux ozwa mwasi oyo supporter na passe ki ozwa mwasi oyo alongoli na passe. Mwasi oyo supporter na passe ozana plus de valeur par rapport à mwasi oyo alongoli na passe. Pour mwasi oyo alongoli na passe lokola omikitisi va diminuer yo. Travaillez, prenez de la peine, c'est le fond qui manque le moins. Nabeta libanga mpe na zuwa mosolo, na motoki na yo nde ozwi lifuta. Nabalaka bibi yo, oh la vie est belle. Mon cher, mwana mobali, il faut luka. Yo moko, ça fait ta fierté. Au lieu que moi c'est longolo na passe, aux en valeur te. Mais soki eza na mona bolingo ezali. Okobala na bino obali noye. Mais ke baka na ba conséquences. Ba oyo ba leka na ba milieu estudiantin ba koyeba c'est que c'est chic, choc, échec. Pour moi si pe azara pe na mobali o somso alingi. Mususu pe obiso ba lobenga chic, choc. O ezali ke tam susu ndenge ezaki na milieu étudiant, milieu estudiantin. Mona kasomo baza mayele na classe, na université, dans soit idaka yo. Donc olingi pona profil na ninga idaka yo, ba travaux, ba test, ba biloma ndingwana. Mais quelque part, tam sope bazana chèque, chèque na o apesa ke mbongo. Mbongo azozwa zo apesa ka bola chic. Donc chic ozozwa mbongo ezokuta pa ya chèque. Ozomona ke moi c'est zo salisa zo longolo na passe. Mobibi place ezokuta te. Ba conséquences na mopesa la. Mais tango ezali ke osali effort na yo personnel na mwasi no o supporter yo na passe ou se sentir que tu es un homme. Je pense que na mokuse na koko kenende ngwana. Mais ngai mimi na yo lande basi mawa. Po
très souvent eza basi nde bazalaka bavictime. Omona mwasi mipesi alingi mobali minzwani mobali alingaka na ye te. Po tomona mwasi asupporte mobali na pasi me ntango mobali azwi akebala ni mutu mosusu. Mosusu mpe mutu mwasi alongoli na pasi azokabela bambongo mbongo azokabela nzoko ndenge mobali la mwasi mosusu. Yo bando okabela mbongo atiki na yo. Mais il faut koyeba ke le karma existe. Le karma. Il faut éviter le karma. Soko omoni ke mwasi wana olingi na yo ye te, kopesa ye temps te ke asupporte yo na pasi. Na temps oyo oza na pasi, libere ya temps aluka vi na ye. Soko omoni mpe mwasi oyo wana oyo kolongolo na pasi, kotikela ye temps te ke aye kolongolo na pasi. Na temps oyo yo olingi no ye te, ozali na bolingo na ye te, kopesa temps wana te. Pourtant oyo azopesa yo mbongo, azolongolo na pasi, na espoir ke lobi okobala ye, eke obali ye te, oyebi pasi ekosala ye. Soko mpe mwasi oyo asupporte yo na pasi, ayebi ke mobali na nga oyo nalingi ya tro akobala ngai, eke lobi wana obali ye te. Vous savez ce que ça fait? Nga naza na exemple ebele oyo namona basi basubisa babima bavictime. Mais moi napesa yango exemple yango nyonso awa eza te. Mibali mosusu bazala na baprincipe, ayebi ke mwasi oyo nga na kolinga na bala fo azala boye boye na boye bacaractere oyo ya mwasi fo ezala boye, habitude ya mwasi fo ezala boye na boye. Kolinga nanu te ezwa batemps te, ntango omoni ça ne va pas, fo tika. Nakopesa exemple nanga moko personnel. Ntango kaka tozalaki bana classe, nazalaki na copine moko boye. Sikoyo jonso amoni ngai na bando solo na fille moko boye. Fille wana azalaki copine ya grand frère na biso moko ya quartier. Tozosolola, ye sikoyo ntango amoni biso tozosolola, ayembango, wana tozalaki na bajeune, ayembango, ozosolola nanu, akolinga na elamba. Oyo nga na baprincipe nanga mwasi akolinga na elamba te, ni ayebaki te. Histoire esila mpe ka mokolo wana. Donc nalingi te napesa ye ke tant kino asupporte ngai na ntango naza na pasi, ou bien nazela ye alongola nga na pasi. Non. Vous comprenez? Voilà. Nasukisi wana la famille, donc ndenge na conclure ke kobala il faut olinga mutu. Mawa te, intérêt te, mais mitema milingana. Kolongola mutu na pasi eza nango assurance ya libala te. Kosupporte mutu na ntango ya pasi pe eza nango synonyme ya libala te. Ndenge mpe baloba mpe ke kobota, soki mwasi aboteli yo mwana eza nango mpe synonyme ya libala te. Mingi babotisa basi babala na bango te. Donc balingaka mutu avec amour. Linga moninga obali ye. Soki olingi ye te, kolekisa mwana bato ntango te. Voilà. Au revoir.